Epesi pasi. Enfin Koffi Olomide verite ya makambo asala na sese ebimi na mpwasa. En fait, faut analyser likambo très bien. Koffi Olomide, ba artistes congolais nyonso bakokaka jamais koya ko expliquer ba raison ya ba conflit na bango na ye. Po Koffi Olomide abimaka ndeti mutu malamu, mais ba artistes congolais nyonso depuis la nuit des temps ba se plaignaka que Koffi Olomide aza mutu te. Papa Wemba aleka, aloba yango. Tomona ba Nyoka Longo baleka. Babwakana kutu ba jeton. Koto Papa Wemba alobi que mutu nguba koto ye azongisi Shamazulu. Koto Koffi alobi, alobi na Zaiko boza ko rond point. Koto bango bazongiseli ye soki nini Daniel, soki nini, soki nini nde basataka wana bino nyonso boyebi ba polémique eleka leka. Mais mutu moko te azwaka courage ya koya koloba but to raison principale nini baweleli mpo bakóma ntina niveau wana. Mutu moko ayebisaka biso te cause ya conflit na Koffi Olomide. Koffi Olomide ayaka kaka na émission, botuna ye nga nasali ye nini, nasali ye ndeti nini, botuna ye, ye moto alobi ke toza na conflit na ye, botuna ye. Et les gens n'ont jamais eu ce courage de dire la vérité. Mais enfin, Wazekwa qui vient nous dire la vérité sur Koffi Olomide. Conflit na bango euti wapi? Koffi Olomide, il est très malin, il est très rusé. Ayebi que ba artiste congolais bazalaka na ego. Ayebi que ego ya artiste e permettre ye te que aleka na émission aloba vérité que towelelaki boye, towelelaki mwasi, towelelaki mbongo, towelelaki boye. Ayebi que bakoloba ngo te. Et il profite de cela pour à se victimiser, abima neti ye nde mutu malamu. Par exemple, dans le cas de Fally, Koffi Olomide qui est passé pour dire que na souhaitaki joyeux anniversaire a répondant à Teti Lelo. Heureusement que Lelo, tout comme à l'époque à vérité. Eh, pour pas te génération oyo et apporter ni la musique. Génération oyo et la vérité. Simbi abimisi ba musicien asala ba générique ekrocha na kati ya mboka na biso na ba respect ebele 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 et puis nasengi na ba musicien nyonso batalaki émission wana pardon par rapport à ma propos oyo mokwa bongo alobaki kulutu Félix Wazekwa nano esalama te nga nano esalama te ke nyonso wana Koffi Olomide na tie main libre bato baza nano esalama te na kombo na Yesu. Kulutu Koffi Olomide, kulutu Félix Wazekwa nano esalama te nga na Koffi Olomide toseka yo parce que bapimeli yo ba visa nano esalama te na kombo na Yesu. Kulutu Félix Wazekwa nanu te tovanda na légende ya musique ya mboka na biso Koffi Olomide. Tozoloba par rapport à date oyo botiaki même jour na son excellence monsieur l'ambassadeur Maître Gims que tozoseka yo parce que jour no ya concert ekoincide na ya Maître Gims que nga na Koffi Olomide tozoseka yo nanu esalama te. Na yo oza mpe na courage ya koyebisa biso bokabwaneli nini? Tokabwani lisusu ya sika mpona ke nga na raté ba visa, mais azoseka nga. Oh. Oui. Ekenda tata. Nazoloba na yo te. Tu as une preuve que avandi oseka yo. Mais nazo expliquer te. Ok. Omoni nga nazo ba fanatique na conviction ya boulot na nga. Nakenda te place moko ba fanatique bakomi ebele te. Boulot. Yango na respectaka bango le mosusu mpona soki nalingi naloba vérité moko na so nakanisi kaka nde nazwila ba fanatique na fo nayebisa bango vérité. Ok. Ye abengaki garçon moko moni Mige Niema. Aza chroniqueur na poto. Siko Mige po alakisa bato kasolola na ye, malchance afungoli portable basolola na bango. Mais ezalaki prévu basolola mpe likambo mabe te. Mbala moko omoni araté visa azwi bobona bona nzoka siko malchance nini maître Tshoura Mboma azalaki wana. Ayaki mpe posala émission na Mige Niema. Donc azolanda siko conversation. Omoni ati concerne le 14 à Gims pa babeta na date wana kala eza kaka. Oh. Ozomona ta ba mo wana. Nga na Koffi Olomide tosololaka mingi business, c'est-à-dire salelanga promotion nafuta combien afutinga mbongo na nga promotion point barre. Tosololaka te mpona koseka bato. Et puis nga naza mieux placé te po na nasekaka bato na Koffi Olomide. Na génération ya Koffi Olomide te, na génération na yo te, na na yamba yo te na fauteuil jaune. Et na mpe na yamba te na émission na vie bana na botama, na mpe na yamba Koffi Olomide te na fauteuil jaune, na mpe na sala émission na Koffi Olomide te. Bozo ba artiste minene ya mboka na biso oyo nga na ba respect belé pona ko kolobela makambo na bino ba événement na bino, mais soki contre eza. Donc naza mutu ya Koffi Olomide te, naza mutu ya musicien te. Nzambe asala nga grâce. Bato batalaka biso bayebi place nga nauti na ba 2016, 2017. Lelo na changea, nakoma oyo nakoma ti sikoyo, nasalaka procédure ya bapardon epai ya bamusicien oyo na shoka. Naza na bapardon, nasengaka ti lelo, nabengaka même bato, nasengaka bapardon na batv bomonaka. Donc naza wana te mpona kabola bamusicien congolais, surtout bino boza bato oyo boza plus âgé que nga. Nakokokabola bino ndenge nini? Vivre génération ya vérité, lokuta eleka su te. Donc Koffi Olomide a toujours profité de cela pour agagner ba conflit. Artiste tellement oyo oswani na JB, aswani na Koffi, bayokana so te na Koffi en quelque sorte, mais tozwaka ba rumeur toyoke te. Ezalaki mpona mwana ya JB, Koffi alingaka adraguer mwana ya JB, ezalaki boye na boye, mais vraie version tozwa yango te. Et Koffi Olomide akobima kaka toujours victime, neti ye motu aa makila mabe, balingi ye te, bato bazojalouser succès na ye. Succès yango mpe ya nini toyebi te, disque d'or azalaka na ye mpe nango te. Et Wazekwa a enfin démasqué la personne qui est la vraie personne de Koffi Olomide en disant que Koffi Olomide atioli ye ndenge azwaki bavisa te. Et à part Wazekwa, il y a eu aussi Gessa qui avait confirmé que Koffi Olomide atiolaki Wazekwa ntango asalaki mpiaka na Stade des Martyrs. Mais Koffi Olomide, tellement qu'aza aza malin, vu qu'il y avait le nom de Miguel mais qui a été cité, parce que c'est ce que Koffi Olomide fait réellement en cachette, bien que Miguel aye ko démentir yango, mais c'est ce que Koffi Olomide fait en cachette. Qu'est-ce qu'il fait? Afutaka bajournaliste mpo bazala contre Fally, aligaka bajournaliste. Eza makambo nde asalaka banda kala, adétourna actu du net wana, olobela bien ya Fally, bakoma koattaquer Fally. C'est Koffi Olomide asala yango mpo ya bato ebele, ainfluence bato ebele, alakisa bango ke Koffi, Fally, comment aza ingrat, comment nde ya eda Fally, etc. C'est quelqu'un qui est comme ça, acontacte bamida, acontacte bato ebele. Boyebi histoire ya Koffi Olomide. Et si nous, on n'avait pas défendu sur l'affaire makambo anniversaire, toloba vérité te ke ndenge Koffi Olomide atinda voice, apartada audio nde bazosasa Fally, baofinga Fally, paniki alingaka bimaka neti ke ye nde moto aza victime, Fally aza mwana mabe, abebana na Koffi Olomide. Et pourtant Koffi Olomide outi kosala moto mabe kaka sikoyo, otindi baaudio na ye ya mabe mpa bato nyonso mpo bayina ye. Ale oye kosouhaiter joyeux anniversaire, olinga asala ndeti nini? Arépondre yo ke joyeux anniversaire, aosala yango te mpo aza hypocrite te. Koffi Olomide, c'est ça son problème, azalaka bongo. Ye soki aza na yo, akokoma kotonga yo, koloba mabe na yo. Nalingi mpo tocontinue koanalyse bien, botala nanu video, boyoka bapropos ya Migenemia, boyoka mpe bapropos ya Wazekwa sur affaire yango, comme ça toanalyse lisusu en profondeur. Toleka sikoyo. Bomoni ke Migenema akwei na motambo, place elakisi mpena ke Koffi Olomide nde moto aza na nsima na ye, et puis bayebi kojouer complot na bango bien te. Il y a d'abord eu Migenema qui est venu démentir, genre que lui asolola na Koffi jamais, atia main libre, basolola na Koffi. Et puis nsima nango, Sandra Kazadi aye koposte video wana na page na ye, elakisi ke ye eloko basololi. Koffi Olomide abengi, alobi: "Faut leka odémentir yango, faut laver nga quoi, Wazekwa alinga salir ngai." Pour Wazekwa aza première personne oyo bien azwi courage ya koexpliquer but ya conflit na bango. E Koffi Olomide, place aza donc mayele esuki ye, tu vas comprendre que la personne qu'il est pour de vrai. Pour Wazekwa azwi bien courage ya kotanga ye nommément Koffi Olomide sans kobanga plainte moko mpe, sans kobanga eloko moko boye oyo baartiste congolais mingi babangaka, po Koffi Olomide aka makasi na plainte, diffamation, indiscrétion, imputation dommageable. Yelaka bongo yayeba makambo ebele ya justice e akutani sikoyo na Wazekwa moko boye oyo ke ye mpe ayebaka bajustice et puis aza véridique. Yango wana tini Mige ayaka sikoyo kose défendre, aya sikoyo kokotela ye, alobaki te ye asalaka bongo te, ye asolaka na Koffi Olomide makambo wana te, basolaka makambo ya promotion, etc. Lokuta. Pourquoi Sandra Kazadi aposte yango? Eza eloko bango basololi yango. E Mige nima, bête qu'il est, ole yo osatake, olokende na obetaka masolo ya Wazekwa na Koffi Olomide, mais faut beta mpe masolo ya Tshoura Mboma. Fallait nde oyo attaquer Tshoura Mboma, parce que Wazekwa alobi te ke yo nde moto oyebisaki ye soki nini yango. Alobi ke Tshoura Mboma nde moto ayokaki conversation na bino. Yo nde ozosolola na Koffi Olomide. Il fallait oloba na Tshoura Mboma ke Tshoura Mboma oza songi songi. Et Wazekwa soki akebi te, Koffi Olomide malin qu'il est, ako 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 comment dirais-je, ako inciter to ako intoxiquer, ako intoxiquer Tshoura Mboma ye pe aya sikoyo à son tour ko démentir yango ke Wazekwa akosi, babimisa Wazekwa moto ya lokuta. Or que c'est vrai. Koffi Olomide aza nde mwana Fabregas, soki aza bien na yo, même nde Fabregas aza na déplique bongo. Na sese mwa azoloba ke déplique nga moto nazongisi ye, nga moto nazongisi ye na actualité. Koffi Olomide aza bongo. Alingaka moto aprospérer te. Azalaka wana na sese azotonga bato. Même Ferre ndenge aza bien bongo na Koffi. Comment il va Koffi Olomide akende na sese koloba ke Ferre efale alekaka ye. Génération ofale aleki bango nyonso. Mais bango bayebaka na bango te. Koffi Olomide asekisaka bato ya mbebo. Bazalaka vrai na bato te. Et c'est ça la personne de Koffi Olomide. Wazekwa sikoyo, tu as commis une bêtise. Tala sikoyo nde fallait apesa yo seconde chance. Eh, fallait alakisi Wazekwa leçon. Po, qu'est-ce qui s'est passé? To zonga pe na genèse ya likambo. Likambo ezalaki, genèse yango ezalaki ndenge nini? Fally Ipupa qui a demandé à Wazekwa komela ye nzembo. Pendant ce temps, il y a Wazekwa et Koffi, ils étaient en plein conflit. Koffi Olomide a compris que te faut nazonga na bien Wazekwa po na bomelo ko Fally azolinga sala. Alinga asalier na Wazekwa ou aza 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 ennemi nanga en quelque sorte pour ba détruire nga bien bien. Donc il faut nazonga na bien na Wazekwa po na kata eloko wana relation balingi ba créer. C'est comme ça que Koffi Olomide azonga na bien na Wazekwa. Et Wazekwa qui n'a pas compris les choses, a comment roya wana koloba kokumisa Koffi, koloba ke Koffi Olomide aza grand artiste, ya yebaka na ye ke Koffi aleki ye. Oh, Wazekwa sacrifier ba fanatique na yo. Ba fanatique no ba ko croire na yo na conflit na yo na Koffi Olomide. Ba bundela yo. Oyebi yango koloba na bato ke Koffi Olomide aza grand artiste, aleki ngai boye na boye. Aleki na nini aza na disque d'or te. Ana réalisation nini ya malonga. Aleki na nini? Au sacrifice ba fanatique na yo. Koffi Olomide a fait ça parce que a na haine contre Fally. Pour pas s'il y a, il y a Koffi Olomide que Fally Ipupa alongola bango asilisa bango. Et ce qui a fait que Fally Ipupa asilisa bango nyonso ezalaki parce que basalaki makambo ya malonga te, basalaki rien en fait. Pour preuve so basalaki oyo na olobaki basalaki rien. Na ndenge na biso ba Congolais culturellement parlant, tout le monde a ba vie wana bazalaki ba numéro 1 en Afrique, basala soki nini yango. Mais ceux qui te tiennent bango na papier, surtout le bien le côté culturel pour la ndenge na biso ba Congolais to bana mona ba vie wana ba prêtre en Afrique, numéro 1 en Afrique. Tara biso to bana ko exagérer ba Congolais ba exagéraka. Titi na meilleur drummer d'Afrique. Côté ba saki concours tout le monde a té. Par exagération to bana mona ki ba vie wana ba danger soki ndenge nini. Mais tant to yé ko vendre na réalité to comprendre que ah ba Angélique, ba Angélique qui ba leka bango. L'époque na bango wana ba Youssou N'Dour ba ko ba certification na poto. Na France etc. Ba zo ba Grammy. Soki numéro 1 na bango basalaki ndeti nini? Po ba Angélique Kidjo bazwaki ba Grammy. Bango bazwaki ndeti nini? Disque d'or baza nango te. Tozeli ba ne, ti po tozwa disque d'or pa Fally. Toloba ndeti nini? Eza bongo. Sikoyo ko Wazekwa yo sacrifier na yo relation na yo na Fally oyo aza numéro 1, moto aleki Koffi Olomide. Po okende kosalie na Koffi Olomide. Et Koffi Olomide tonga utiliser yo amoni ke abomeli yo relation ozongi pa na ye. Et Wazekwa a tâtonné. Série moko alekendaki so alingaki ne pas faire. Oh non, faire nde moto azongisi bien concert na poto. Pour faire concert na ye, ba combattant ba bimi te. Atie sécurité te. Mais concert a fallu tout le monde sécurité. Bon, oui, bah, so Wazekwa makambo alobaka te. Parce que Wazekwa ne savait plus où aller. Koffi Olomide atia ye na esanga moko ya mabe. Atiki pe na katikati ya zamba, azoyeba te na okende wapi. Nazongela Ferre, nazongela Fally, est-ce que Fally akondimanga susu? Et Wazekwa devrait être une personne vraie. Allons la hypocrisie dans la relation parce que Fally Ipupa apesi mama na apport pour la concert il y a le 14 décembre. Pour Wazekwa lelo azana bato balinga musique ni ba mélomane la bonne musique bala partout. Pas ba warrior, pas ba gaulois, pas ba tout nyonso. Ba Wazekwa aza pe na ba fanatique te soki ya ndenge ni ndenge ni non. Et ça, tout ça, sur une époque, bah, Moutalibo, Maliara, la foule, toi, sur une époque, bah, Yonani, te, toi, sur une époque, bah, et après, te, makambo changer lelo. Bato, bato, bana, olinga, ba, Wazekwa, kala, lelo, ba, koli, koli, ba, sur la force, te, oya, ba, concert, et cetera. Et affaire combattant, oyo, boyebi, ke bomi, bien, ndule, na biso. Et longo, le bato, gouana, et comme, ce et comme une procédure, ya sika. Fally abundeli biso grâce ya ba contact na ye, musique ezonga na poto. Ekomi sikoyo procédure moko boye eyekende progressivement, bato bazozongela baconcert moke moke ti ekozongela stabilité nango ndenge ezalaka kala. E bawazekwa sikoyo bazosubir nanu, parce que pendant ce temps combat ezalaki, bayebaki kocréer fan buzz te, bayebaki kocréer batube à succès te, ce que Fally avait fait. Fally, lui, quand le combat existait encore, asala le tout, asala na bachanson à succès et percé na mitema bato, avandisa mpenza fanatique na ye pendant période wana. Et du coup, tant concert ezongi, ye aza na facilité obeta baconcert. Mais bango basalaki eloko wana te, bazwaki bien temps mort. Fallait bana obeta bapays africain, osala batournée africaine, bango bande kokoka kosala yango te. Et le fait kosala batournée africaine wana evandiselaki ye stabilité ya carrière na ye wana. Soki tobeta masolo ya bafait, analyse moko scientifique, voyez un peu. Et lelo Wazekwa, ntango azongela concert na poto, aoluka siko appui. Ezala pa nani? Koffi Olomide areporte ye eloko te. Fally kaka bomoi ndenge asali post moko kaka na story, botala sikoyo nde bawario bakomi agité, balingi bazongeli banzembo bawazekwa, etc. Babie bandi koteka masusu. Donc concert wana deya toyeba eza réussite ya makasi. Mais Wazekwa azala vrai na Fally. Et moi, je vois des gens comme Lendomolino dire que non, Fally aza hypocrite, alingaka Koffi te, yango wana azongani mbala wana Wazekwa. Ah, mais bato bakobosana genèse ya likambo. Naomela Fally mbondo te mpo nayebi motema na ye te. Po musique, bamusicien en général bazala bango mpe bahypocrite, toyebi na biso. Voyez un peu. Mais to réfléchir nanu. Wazekwa, ntongo azalaki na ye, azalaka su na Koffi te banda kala, azala na Koffi su te banda kala. Fallait aye kose rapprocher ke na asenga ye asalela ye nzembo. Du coup, relation na bango ekomi okende bien. Koffi Olomide aye kobotola ye Wazekwa. Sikoyo lelo ntango babebani, pourquoi pas Fallait abotola susu Wazekwa? Yango eza logique. Ndeni bolobaka alingaka Koffi te, alingaka Ferre te. Non, c'est Koffi nde moto alingaka Fally te. Koffi nde moto atiaka image que Fally nde moto afutaka bajournaliste, or que ye nde moto afutaka bajournaliste. Pourquoi? Parce que na makambo ya migeni, ça se prouve à l'œil nu que Koffi Olomide asolaka na bajournaliste, bapasaka na bato na batelefone, apesaka bango baargument, apesaka bango baanalyse. C'est clair. Mais bato balobelaka Fally, si boyoka makambo ya boye, non, Fally influenceaka baanalyse ya bato te. Koffi Olomide influenceaka baanalyse ya bato. Donc asalaka jeu moko boye, akapesa bino mbongo, boplace ndeti Ferre, me nzoka nde ye nde moto aza na nsima wana. Bomonake bato wana nyonso to batakaka Fally, batiaka te ke Ferre aleki yo te, batiaka kaka ke Koffi Olomide aza légende. Mpo ozala numéro 1 musique, faut longola nanu Koffi Olomide. Mpona batiaka kaka Koffi Olomide mpo c'est lui le gourou oyo apesaka bango mbongo, afutaka bango, c'est Koffi Olomide. Voyez un peu. Heureusement, Fally aza sikoyo na carrière moko riche en chansons, riche en contenu. Donc ata oyo osali no nyonso osala wana, me okutana na Mede, okutana na SL, okutana na MH, okutana na Marlène, mambo eleki nyonso wana. Yango wana e likolo nango, Fally aza na baréalisation. Bavieux baréalisaka biloko ya malonga te. Yango wana Fally aya, alongola biloko wana nyonso apete batika na musique ya Congo, baréalisation apetepete. Fally aya, aye na makambo makasi. Eh, faut soki tolobi tokeka na veine wana ya baréalisation, bokomba ke bavieux wana baréalise eloko ya malonga te. Yango Fally aya, alongola yango facilement. E lelo Fally, mpona kolongola carrière ya, e lelo mpona kolongola carrière ya Fally ekomi mpasi. Pourquoi? So tolongoli nano badisque d'or, batrophée, basala minene, faut Fally abeta, abeti 40 000 place ya U Arena oyo motu moko na abeta te na musique ya Congo. Toye wana, toye Centre Bell eyebetamaka mingi te. Eza exploit ya monene na le plus grand concert d'un Congolais en Amérique. Yango wana ezala le 8 novembre, bokonti kosomba baticket. Le plus grand concert d'un Congolais en Amérique ezala wana. Fally asali makambo ya danger, abeti badouble Rialto, abeti baPolo, asali makambo ya danger. Mais likolo nango seri, bato wana okumisa bavieux wana nyonso, to wana oloba nini? Werrason akutana na Missy Elliott, akutana na Shaggy, papa na Michael aya kotala ye na ndako. Totiango mpe parmi baprouesse, parmi baréalisation, parmi bamakambo oyo esalaka moto azala grand, n'est-ce pas? Totia lisusu bamakambo lokola ke Koffi apesa soki Michael Jackson mbote na Afrique du Sud, papa oyo bakutanaka soki na Kadafi, ye na Tshala Mwana, etc. Soki so tolobi tosangisa biloko wana nyonso, bacérémonie, batrophée. Totia yango nyonso na cadre ya réalisation mpo yango nde moto asala grandeur ya moto. Fally moto aleke mokoni. Soki totia yango mpenza, totieke Fally aza kutana na Macron, akoma ami ya Macron, ayaka na Macron na Bandal, mpo nyonso wana ezokota na cadre ya réalisation. Mpo na cadre ya baJB na baWerra, totia yango te. Apesa soki mbote nani, Missy Elliott, totia yango bongo te. So totiki sikoyo Fally akutana na Snoop Dogg, ayemba na boye, asala boye. Bomona sikoyo niveau place Fally aza, place mpona koatteindre Fally ekomi mpasi. C'est ça qui fait mal à ces vieux là, c'est ça qui fait mal, c'est ça qui fait mal. Et Koffi Olomide lelo sikoyo alingi amanipuler presse, amanipuler neti abima motu malamu. Wazekwa kotika likambo yango bongo te. Tshoura Mboma faut aleka mpe na émission, aconfirme bien que yo oza na raison, Koffi aza na tort, mpo oza moto ya liboso oye kodélivre bamusicien, mpo bamusicien bazangaka ndeni ya oya koloba par rapport baego na bango, kolobaki Koffi Olomide asalanga boye boye na boye. Mais yo ozwi quand même courage wana. Koffi Olomide lelo aza susu stable te mentalement. Ntango ke batuni ye question boni santé, alobi koza docteur te mpo tunanga question bongo. Mais bato bacomprendre peut-être te contexte, bacomprendre te réaction ya Koffi. Bato ebele bacomprendre yango te. Mais soki tolobi to analyser réaction ya Koffi, on comprend que Koffi Olomide, il prend de l'âge. Ntango ozotuna ye question que boni santé, azo imaginer maman que ah, eyebisa mama okanda ye moko ayebi deya ke santé eza malamu te. Yo ozotuna ye so boni santé, ayebi ya ke avivre na mwasi moko boye oyo ye dans quelques années, 5 ans peut-être, akoka soki kokata ye te, akoka soki kozala performant na mbetu te. Ayebi yango, ayebi ke santé na ye, aoyoka bamakolo mpasi, bamasaka ye bavix, donc aza susu en forme. Donc Koffi ko ayebi kaza susu en forme te. Yo sikoyo oye susu kotumbola susu pota na yo, tuna ye boni santé, ya loko ozobeta lisolo ya sapatu mpa moto akata na makolo, ayebi kaza susu en forme te. Botala video te, Koffi ntango asalaka pompage akokaka susu te. Voyez un peu. Et Koffi Olomide aya motu oyo aza susu crédible te, aya motu moko te ke tokopesa ye raison na bamakambo, ke topesa ye raison. Koffi Olomide akosala boye te. Koffi Olomide akosala boye te ndenge nini? Mpo mingi alingi alakisa biso ke Koffi Olomide asololaka mabe baartiste te, Koffi Olomide ndeti mosantu. Non, ana eloko te biso tokopesa, opesa ye confiance. Koffi Olomide akosa biso pendant 18 ans que Cindy, Cindy azalaka simplement travailleuse na ye, asalaka apa na ye. Et pendant ce temps, Koffi Olomide banda kobima na Cindy banda kala. Akosa peuple congolais mobimba que non, Cindy aza travailleuse na ye, chanteuse na ye. Talaka l'affaire oyo abetaka danseuse na Kenya, bakosaka biso te. Nzo wana ezalaka problème entre Cindy na danseuse wana, kibombanda na bango. Abetaka danseuse wana lokolo, abetaka chodi sabo mpona Cindy, raclette wana asalaki ye mpona Cindy. C'est bien après tobanda soupçonner. Kaka tozosala basoupçon, abimaka na Cindy, azowanga nango, Cindy aza chanteuse na nga kaka, aza kaka chanteuse na ngai ti lelo. Akomaki yo madame Olomide. Sikoyo moto moto osali confiance ndeni, moto moto ondimele ndeni, so baye oyebisa biso makambo sur ye, tondima yango ndeni? Ke ndeni tokokotela ye, tolobaki tomele mbondo te. Koffi Olomide koloba bongo te sur Wazekwa, tosala yango ndeti ndeni? Moto akosi biso pendant des années bongo ke Cindy te, Cindy asalaka mpa na ye kaka. Butu olamuka boye, madame Cindy akomi madame Olomide. Babandaki kobima quand mpo akoma tia koma madame Olomide? Lelo awa toye koyoka ntina bamontant Koffi Olomide apesaka Migenema par mois. Et c'est pas seulement Migenema, apesaka bajournaliste ebele bambongo, etc. Boyoki te nde Merveille Ramba asopi bavérité. Koffi Olomide, niveau ya haine azalaka nango, inaki motema mabe envers Fally, epusaka ye donc adépense ta na mbongo mpo kaka batorpiller Fally, bakitisa ye. C'est ça la personne de Koffi Olomide. Il n'est pas vrai, c'est tout. Donc ozala na yo boye, ozala kaka na yo vrai te. Et voici que je sais pas que comment il a fait pour azonga na bien na Koffi. Koffi Olomide alobaki nini mpo bazonga na bien? Po pendant toutes ces années oyebi mabe Koffi Olomide asala yo, oloba kutu olingaka nsima ngai mandefu mpo okanisaki pouvoir na ngai eza so na mandefu nde Samso ezalaka soki nasuki so nde nini yango aloba wana. Mais ole osala mayele na Koffi lelo te. Tala lelo, heureusement ose racheter tôt, oke loin te na Fally. Il fallait soutenir Wazekwa na nko. Eh boyoka pasi, il faut soutenir ye na nko. Ngai eloko kaka nde na osenga Fally asala te. Eza que akende Adidas Arena wana te. Pour faire alors s'accrocher non parce que Fally soki ake Adidas Arena adumini yango mbala moko. Eh pour faire azolinga akende U Arena po Fally azalaki wana nga mpe nabeta Paris la Défense. Yango wana ekangami esinga na kingo te. Teka ticket sikoyo osilisa te. Yo tekaki 30 000 na mokolo moko sala sikoyo sold out yango te. Oyo otya deuxième date botya. Deuxième date ya combien de personnes? 10 000, 10 000. Bosala neti nini? Bokosouffrir. Voyez un peu. Fally nde soki ake Adidas Arena, Ferre bato ne baoya kosaccroche nango mpo bango basaccrochaka na polémique. Baoya kosaccroche nango omoni eh, aye na Adidas Arena eh, Ferre molakisi soki nde nini yango balobaka nde bango balobaka kaka. Bango bazanga eloko ya koloba te. Et ocréer polémique. Eko créer polemique moko oyo ezala na avantage ya Fally te. Ezalaka na avantage ya Ferre. Et même relation Wazekwa Fally eza profitable pour na Wazekwa. Donc Wazekwa yeba ko chérir relation na Fally. Po ba relation na oyo sali na Koffi na Koffi apporter eloko te. Koffi nda ko apporter eloko moko te. Aza na eloko apporter te na kilelo. Heureusement yo moko se rendre compte nango même na mama visa aza na eloko akosala te. Ye azaka wana mpona ko nuire ba carrière ya bato. Vie wana supportaka succès ya bato te, supportaka élévation ya bato te. Supportaka élévation ya bato te. Et lelo to comprendre que eza jeu na bango. Sandra azali sikoyo nde na bakofi na nyonso bosali comprendre na bino nde mabe. Et mais je vous assure que soki Tshoura Mboma asala attention te Koffi Olomide akopesa ye mbongo mpo acorrompre ye akodémentir makambo Wazekwa alobi. Bokanga makambo na lobi. Koffi Olomide il est capable de tout. Akosala yango. Voyez un peu. Tala sikoyo Koffi Olomide oza à l'aise oseka na yo na moto oka Mige Niema. Ay moto bongo bomoni soki il est superstar, légende. Osola koma ba artiste. Fally ne peut pas le faire. Moto moko ta ya koloba na bino ko Fally avandaki abenga nga to osola koma Ferre aza te. Basola koma Ferre basala asala aloba neti nini sur ye. Ba artiste moko boye ba loko moko ya pamba ba na eloko aloba nini sur bango. Fally aza focus ana ba événement na bango nde moto bafo badiembela. Omona Fally asali 207 na René Lokwa. Ferre ako créer mo eloko ne moko boye lokola 207. Ba créer mo René Lokwa na bango moko boye. Ferre ozalaka mokongo te. Bimisa mpe folklore ya mboka na yo. Yo fo diembelaka makambo ya Fally. Personnalité botya yango wapi? Bobwaka yango na fulu to ndeni. Personnalité fo ezalaka un moko boye, mwa charisme. Esalaka bien. Eh. Botaka ke moto asacrifia famille na ye. Andima koswana na mwana Didi Stone. Andima kosacrifier famille na ye. Bongo yo mission moko kaka boye, oza na mwana ye te. Biologiquement parlant. Asala yo ndeti nini? C'est normal akende obongo. Donc ana pitié mutu te, ayokela mutu mawa te. Koffi Olomide aza wana. Andima kutu abebana na bana na ye. Na mwasi ne baumeli. Mwasi asupporter na ba période période difficile. Ntango akokende poto te. To bafundi ye na justice. Mais babebana. Bon sikoyo yo artiste musicien. Koffi Olomide il est prêt à tout. Donc nde eza wana aoesquive na yango abimaka mutu malamu mais Wazekwa ayebi tia ba arme na yo en jeu. Eh, yo tia ba arme na yo en jeu po ozwa raison na likambo oyo ya Mige Niema. Ta Mige Niema ye lokola mwana mawa. Ta niveau Koffi akomaka asolaka na ba journaliste. Bomona bomona niveau ya bassesse. Niveau ya bassesse que Koffi Olomide asolaka na ba journaliste, baoseka babeta masolo ya mission mosusu. C'est que mission mokie asila akoma ne local. To baloba boye mona asiliki mais ayebi ke akoma local. Po ndeni yo musicien oza une légende oyo balosola na Mige Niema bobena koseka bobeta masolo ya ba musicien mosusu. Donc bango nde moto bakoma koinfluencer ba analyse parce que bakokaka kosupporter succès Fally te. Mais bakoma kokosaka yo Fally afutaka ba journaliste, Fally abebisi presse kofinga yango omona heure nyonso Mige Niema mafinga oyo ye lelo eza nani aye nango balingi batia yango balatisa yango Fally or que bayebi très bien consciencieusement que bato baza nsima na bango eza bakofi wana. Okeba te Mige Niema aza nsima liwa Zobozi ya eh omona Mige Niema mpe aza nsima liwa Zobozi qui sait mpo ba video mpe bimi nde Zobozi akomi kosuspecte ye kazwa mbongo ya Koffi. Ah nalobi kaka je dis ça et je dis rien. Oloseka Wazekwa. Yo tye mpe nano date ya, ya hippodrome yango totala ndenge yo osala mpe. Voyez un peu. Tya mpe date totala. Otya date te, mais bino botyolaka moto oyo atie date na ye. Et c'est ça l'hypocrisie de Koffi Olomide. Eh, tu continues analyser. Oyo ezaka une partie. Tu continues sur analyser. Ceux qui ont aimé, abonnez-vous, partagez en masse. C'est ton youtubeur préféré. Restez branchés sur la chaîne Congo Kiss Beyond TV, chaîne Amaram, chaîne Impact P2J Danger. On est ensemble. Paix sur vous.